السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. الحمد لله الذي كتب علينا الصيام وجعله سببا لغفران الذنوب وبابا من أبواب الجنة دار السلام. أحمده سبحانه وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له، وأشهد أن سيدنا ونبينا محمدا عبده ورسوله. ما من خير إلا دلنا عليه ولا شر إلا حذرنا منه، صلى الله عليه وعلى آله وأصحابه ومن اهتدى بهديه إلى يوم الدين. أما بعد، نسمع يقول كل الله سبحانه وتعالى وتنزي Allah oyo acheli biso karem ezala cause ya kolimbisa masumu ya batu pe ezala paradis parmi ba porte ya paradis oyo ezali demeure ya kimia na témoigner te ya solo nzambe mususu ya kosambela ya bosolo azali te kaka Allah subhanahu wa ta'ala oyo asangani na eloko te, pe na témoigner te mokonzi na biso toma wa biso Muhammad kimi ya Allah subhanahu wa ta'ala izala likolo na ye azali muumbu pe motindami ya Allah subhanahu wa ta'ala ye atike eloko moko te oyo ezali na katikati ya religion oyo ezali malamu mpona batu sauf kaka alakisa biso na yango, pe atike eloko moko te oyo ekonuire batu oyo ekopesa batu pasi sauf kaka apekisa biso na yango, pe tozala musika na yango ayebisa biso bozala musika na yango pamba te oyo soki bopusaki na yango ekopesa bino pasi. Kimi Allah subhanahu wa ta'ala ezala likolo na ye, ezala likolo ya famille na ye, ezala likolo ya bakompagnon na ye, pe kimi wana ezala likolo ya mutu nyonso oyo azali guide na nzela ya prophète na biso Muhammad sallallahu alayhi wa sallam kino mokolo ya suka. Na sima na yango, bienvenue bandeko na 5e assise na biso ya katikati ya mois ya Ramadan oyo insha Allah ta'ala lelo toko aborder mibeko oyo etali kofuta karem après avoir mutu kofongola yango tope kobebisa yango lolenge nini ya kofuta yango nini oyo esengeli na ye asala na tango ya bebisi tope afongola ki karem na cause tope na raison oyo ezali na katikati ya jurisprudence islamique na yango insha Allah tolobaki na ba assise na biso elekaki parmi baye oyo tope parmi maye oyo ebebisaka karem ezali mutu asangana na mwasi na ye na moi ya Ramadan. Na yango soki mutu asangani na moi na mwasi na ye na moi ya Ramadan, asangani na mwasi na ye na moi ya Ramadan, ayeba ete karem na bango mibale esili kobeba, pe ekosengela na bango basala imsak lolingi Allah subhanahu wa ta'ala lubi faman shahida minkum ash-shahra falyasum. Mutu oyo amoni mois ya Ramadan esengeli na ye asala karem, bango bakosala imsak bakolia te si kino batu bakofongola bango pe bafongoli na bango nzela moko, pe ekosengela na bango makambo mitano to pe 5 soki bango basangani to pe babebisi karem na bango na mois ya Ramadan oyo bakofuta yango après Ramadan. Ya liboso ezali ete bayeba ete bazwi lisumu pamba te Allah subhanahu wa ta'ala a permettre batu a permettre na banzimi basangana na basi na bango na butu ya Ramadan et non na moi ya Ramadan. Yolingi Allah subhanahu wa ta'ala lubi uhilla lakum laylata as-siyam ar-rafathu ila nisaikum. Allah subhanahu wa ta'ala a permettre epai ya banzimi basangana na basi na bango na butu ya Ramadan et non na moi ya Ramadan. Eloko ya liboso soki basali yango bayeba ete bango basali lisumu parmi masumu ya minene bango bakwei na kobebisa karem na moment oyo batu bazali kosala karem, pe esengeli na bango basala tauba pamba te basili kozwa lisumu. Pe eloko ya mibale oyo esengeli na bango lisusu ezali ete bango bakofuta mukolo wana bango babebisi bakofuta yango après Ramadan bakofuta jour wana
mais bango bako bakisa eloko mosusu likolo na yango. Eloko bako bakisa ezali obligatoire esengeli na bango basala yango. Ezali ya liboso oyo ebengami kafara ezali na makambo misatu oyo bakosala na ntango bango bafoti jour wana oyo bango babebisaki après carême kosila bango esengeli na bango ba libérer esclave. Bako libérer esclave, soki bamoni esclave te oyo bako libérer ekosengela na bango basala carême ya 2 mois ya kolandana. 2 mois ya kolandana. Soki afongoli jour moko ayeba ete yesengeli na ye abandela yango na début, donc abandeli premier deti akokende kosilisa. Donc 60 jours ya carême esengeli na bango basala. Na soki bakoki kosala wana te bamoni esclave oyo bako libéré te pe bazali na makoki te baza na force te baza na makasi te ya kosala carême ya 60 jours ekosengela na bango to pe 2 mois ntango na oloba 60 jours awa nalingi na pesa lisusu plus de détails na place wana. Soki babandi na ebandeli ya mwana ntango bango babebisi carême na bango balingi bafuta yango bakosala siko kafara bazwi esclave te ya kolibéré toke na deuxième position où ezali kosala carême ya 2 mois. Soki babandi carême wana na début ya mois soki mois wana ezali 29 na tolobela na calendrier islamique soki ezali 29 jours bakosala 29 jours oyo elandi so eza 30 jours bakosala 30 jours et ça ezala quoi 59 parce que prophète obi mois ezalaka na 29 jours to 30 jours oyo na calendrier islamique. Na soki babandi yango na kati ya mois bango bakosala esengeli na bango basala 60 jours. Mais soki babandi yango na début ya mois ndeti moto abandi yango par exemple na début ya Shawwal akosala Shawwal après asali na Zulqaada akosala yango. Soki moko na mweza 29 ye eza na problème te. Mais soki abandi yango na kati ye esengela na ye asala 60 jours. Na soki bazali na makasi te ya kosala carême ekopesa bango pasi makasi oyo ekonuire bango esengeli na bango balesa 60 pauvres. Alesa 60 pauvres. Na yango na hadithi ya Abi Huraira Allah subhanahu wa ta'ala asepela na ye alobi bafandaki mokolo moko na prophète Muhammad sallallahu alayhi wa sallam mwana mobali moko aye alobi ya Rasulullah halakt toma ya Nzambe ngai nasili kukuya na mwasi na ngai na moya Ramadan. Prophète Muhammad alayhi salatu wassalam ayebisi est-ce que ozali na makasi ya kolibérer esclave alobi la. Prophète ayebisi est-ce que okokoka kosala carême ya 2 mois alobi la. Prophète ayebisi est-ce que okokoka kolesa 60 pauvres alobi la. Tina hadith ndenge suki na oyo hadith oyo ezali kolekisa biso ete moto soka koyi na mwasi na ye ekosengela na ye afuta mokolo wana pe ekozala na makambo mosusu esengeli na bakisa soki afuti jour wana esengeli na ye alibérer esclave soki azwi esclave te asala carême ya 2 mois soki akoki kosala carême wana te ake kosala nini alesi bapauvre na wana nyonso soki akoki yango te azali na eloko mosusu ya kosala te pamba te ye akoki na nyonso wana te akoki na kosala makambo wana nyonso te. Allah subhanahu wa ta'ala ayebisi biso yuridu Allahu bikum al-yusra wa la yuridu bikum al-usra. Allah subhanahu wa ta'ala alingeli biso ezali malamu pe alingeli biso te o eza difficile pona biso. Donc Allah alingeli biso o eza facile pona biso et non oyo ezali difficile epai na biso na moto soki akoki yango te. Allah subhanahu wa ta'ala lubi fattaqullaha mastata'tum bobanga Allah tina ndenge bokoka soki mutakoki nyoso wana te ayeba ete ye azali na eloko mosusu ya kosala te. Na bai oyo bafongoli carême pona uzr to pe pona raison ndeti voyage ndeti kobela ndeti mwana mwasi amoni ba période na ye na moya Ramadan bango ekosengela na bango bafuta jour wana bafuta kaka mokolo wana to pe ba jour oyo bavandaki bakofuta yango après Ramadan lolenge Allah subhanahu wa ta'ala alobi ayebisi biso أياما معدودات فمن كان منكم مريضا أو على سفر فعدة من أيام أخرى.
mutu oyo mikolo ya Ramadan ezali muki Allah subhanahu wa ta'ala bengi mikolo oyo ya Ramadan ablobi ezali mikolo moko ya kukonte vraiment oyo azali na bino azalaki na voyage to bazalaki malade oyo toloba awa ezali maladi oyo espoir ezali mutu akobika na yango eke akoki kosala carême te na moment na soka sali yango ekonuire ye kopesa ye pasi to pe mutu azali na voyage to pe mwana mwasi amoni ba période na ye ekosengela na ye afuta mikolo wana soki eloko ya empêchement o azwaki o azalaki na yango na moment ya carême akokai kosala te ye akofuta yango soki carême esili na mikolo oyo azangisaki kokanga ye akofuta yango pe ye epai na ye kobakisa eloko mosusu te kaka kofuta yango na baye oyo bazali mukolo to mutu oyo azali na maladi oyo espoir ya guérison nango ezali te oyo soki asali carême konuire ye makasi to pe mutu aza mobange to pe mutu azali kobela maladi oyo ezali na espoir te ke akobika na yango ndenge na lobi ye ekosengela na ye alesaka mutu moko chaque jour ya carême ye aosala carême te me akobanda kolesa mutu moko chaque jour na mokolo ya carême lolenge Allah subhanahu wa ta'ala alobisi biso wa ala alladhina yutiqunahu fidyatun ta'amu miskin na baye oyo bamoni carême bazali bamoni carême na bango soki basali carême ko nuire bango ekopesa bango pasi makasi lokola mukolo lokola mutu azali kobela maladi oyo ezali penza espoir mutu abika na maladi oyo ezali te vraiment na maladi azali kobela ye ekosengela na ye asala nini alesaka mutu moko chaque jour ya Ramadan ye akobanda kolesa mutu moko na po ete tosukisa na assise na biso ya mokolo lelo tokolobela mwana mwasi oyo azali na zemi to pe oyo azali komelisa mwana bango pe bazalaki parmi bato oyo totangaki bazali na possibilité ya kofongola carême na moment oyo babangeli milimo na bango moko to pe babangeli bana na bango que ça soit mwana mwasi azali na zemi abangeli ke mwana no azana libumu azwa problème moko boye na momo oyo oza na carême to pe ye moko amibangeli keno soki asali carême ekonuire ye to pe na mwana na ye oyo azali komelisa bango mibale bakotika carême mais soki bango carême esili bakofuta mokolo wana oyo bango basalaki batikaki mais na place wana divergence ezali epai ya banganga ya Allah to pe banganga ya Nzambe epai ya bakonnaisseur epai ya baulama ikhtilaf to pe divergence ezali wana na maloba misato maloba ya liboso oyo baulama balobi na katikati na yango ezali ete mutu oyo azali mwana mwasi azali na zemi to pe azomelisa mwana na ye atikaki carême ye ekosengela na ye kaka afuta carême wana soki Ramadan esili donc maloba ya liboso ya baulama baobi mwana mwasi aza na zemi to pe azomelisa mwana soki abangeli molimo na ye to abangeli mwana na ye aza na libumu to oyo azali komelisa ye bango bakofuta yango après carême lolenge moko mutu azali kobela maladi oyo eza na espoir ya guérison to pe mutu azali voyageur to pe azali na bauzr nyonso oyo tolobaki oyo ekosala ete mutu afongola carême na maloba ya mibale ya baulama balobi soki mwana mwasi abangeli molimo na ye moko akofuta carême wana na sima ya Ramadan donc akofuta jour wana na sima ya Ramadan mais soki abangeli mwana na ye kosengela na ye chaque jour ya carême olesa mutu moko pe soki Ramadan sili afuti yango na troisième maloba ya baulama balobi te bango ezali kaka balesaka mutu chaque jour ya carême babando olesaka mutu moko chaque jour ya carême divergence na ndenge na obi na maloba oyo misato na qawl rajih oyo baulama ebele bazwi oyo parmi bango Sheikh Ibn Baz rahimahullah na Sheikh Uthaymin to pe oyo ezali pe maloba ya rajih oyo ngai pe nazwi ezali ete mutu akosala nini oyo azali mwana mwasi oyo azomelisa mwana to pe azali na zemi abangela mwana na aza na libumu abangela mwana na ye oyo azali komelisa bango mibale bakofuta kaka mikolo wana après soki Ramadan sili na moment oyo bango basali carême te pendant Ramadan mikolo bango bakangaki te bakofuta yango après Ramadan soki Ramadan sili nde bakofuta mikolo wana lolenge Allah subhanahu wa ta'ala ayebisi biso na katikati ya Coran
فمن كان منكم مريضا أو على سفر فعدة من أيام أخر ننلنجي بولما بلوبي لقول راجح إذا لي موانا مواشي وانا أكفوتا كاكا نيكولو وانا ميي أكوليسا متموكو تنا كاتكاتي رمضان na oyo nde ezalaki assise na biso ya mokolo ya lelo. Allah subhanahu wa ta'ala sala ete mairo tolobi awa ezala vraiment compréhensive epai na biso toko comprendre yango malamu mpe tosala karem na biso malamu. Allah subhanahu wa ta'ala andimela biso bakarem na biso tozali kosala baswala na biso bamisala nyonso ya malamu tozali kosala na katikati ya mwa oyo. Allah subhanahu wa ta'ala andimela biso apesa biso bolamu nyonso oyo atie na katikati ya mwa oyo alongola maladi oyo ya coronavirus epai ya bamusulman epai ya bato nyonso. Allah subhanahu wa ta'ala alongolela biso yango. wa sallallahu ala nabiyina Muhammad wa ala alihi wa ashabihi ajma'in wa akhir da'wana anil hamdulillahi rabbil alamin. سبحانك اللهم وبحمدك أشهد أن لا إله إلا أنت أستغفرك وأتوب إليك.